TV, chaîne qui donne la chaîne plus suivie. Biso nyonso tosabone na chaîne moko Mabia Star TV etalama mona te bato bandima Christophe Songo andima Tati Lenda andima Angèle Loué andima Mabia Star TV chaîne qui donne la chaîne plus suivie. Mabia Star TV chaîne qui donne la chaîne plus suivie. Les grands collaborateurs Christophe Songo na kati ya Mabia Star TV, Leve Kiko Kikonda Mbuta, papa social Tadi Ilenda, Angèle Loué, la mignonne. Biso nyonso tosabone na chaîne moko Mabia Star TV etalema mona te bato bandima Mabia Star TV nzamba bamedia olingaka bagag banews bapib na batheatre s'abonner. Voilà, bienvenue comme ça dans votre chaîne Mabia Star Télévision pour ce matin, hein, matin du bonheur, voilà. Ezali mwa mikolo ebele ngai na bino tokokutana kutana te. Balobi Dani Timanga toujours, balobi aza kaka wana na kati ya Mabia Star TV ya mama na biso, mama Mabia Kolo Eloko, oh, depuis Londres. Et voilà, merci na yo, merci pour tout ce que tu es en train de faire na kati ya chaîne na biso Mabia Star Télévision. Je ne pourrais pas commencer cette émission d'aujourd'hui sans pourtant remercier baye oyo nyonso bazalaka toujours na biso na kati ya chaîne ya Mabia Star awa. Là je vois directement Christopher Songo, mwana mobali oyo azangaka eloko te na poche na kati ya Londres wana. Et pourquoi pas de voir comme ça, hein, Mimi Kasongo depuis Londres, pourquoi pas Mama Titina de Londres. Oh, je vous salue, babisika nyonso bozali. Et pourquoi pas de voir comme ça Blanchard Mabala, Fumu ya Miyake. Et je vois aussi comme ça Angèle Loué, mwana star, aza toujours star, Dadi Lenda depuis France. Balobi, cette émission d'aujourd'hui, on doit parler na ba décès ya ba artiste et comédien oyo bauti kotika biso. On doit parler de Maman Nzita, likambo ya Maman Nzita lelo oyo ba artiste et comédien tokomona te baza kozwa yango vraiment au cœur, baza kolobela yango. Dans cette émission, on doit parler de ça et puis on doit parler aussi na mort ya papa na biso Mulumba, hein, Mulumba oyo mpe awuti kotika biso. Je crois na ba internet bomonaki papa na biso bisika azalaki na mboka moko boye, ndenge asepelaki azonga na kati ya mboka na ye mpe ndenge baakeyiraki ye epai ya bandeko na ye baartiste comédien. Mulumba awuti kotika biso. Ma sur ce, toyebi te est ce que NTPC eza kozwa temps ya kolandela to kolobela mpona baartiste comédien oyo batiki biso. À part ça, toza lisusu na artiste comédienne moko atikaki biso na groupe ya bareseau oyo mpe aza na kombo peut-être na Kinshasa na Poto, soki nanu bato bayebi ye te, kombo na ye eza Madeso ya Pembe. Voilà, on doit parler aussi d'elle. Dans cette émission, je ne serai pas seul dans vos lisusu avec un artiste comédien oyo mpe aza koepate Congo na ndenge ya baart oyo ya misala azali kosala, oyo mpe déjà na ANTPC bauti kopesa bango baposte moko etant que baporte parole bango na bavieux lule. So nazala na pensé na moto akonfirme ngai, nakosenga entrée nanu ya artiste Amigo Jelly. Et voilà, Amigo Jelly, je crois bino nyonso mpe boyebi ye. Voilà, bonjour artiste. Boni, voilà, prenez place déjà. Voilà, l'artiste est là. Toza na artiste Amigo Jelly. Je crois ya biso ekendaka boye, hein? Biso na Mabia Star TV tokendaka boye. Boni moke moke na ngolo, boni na misala art eza kokenda ndenge nini? Awa ozokende bien, ozokende bien. Sikoyo oza koévolue na wapi? Sikoyo eza ya part wana, kalamu. Voilà. Kosangisa bacomédien oyo ya kalamu kozala. Voilà, bacomédien ya kalamu. Donc beaucoup plus botalaka partie ya yo to kalamu mobimba? Normalement totala kalamu parce que eza mpe kaka plateforme ndeti ba voilà, wala bosali association kaka, voilà. Eza plus comédien de kalamu parce que toyei totombola art na biso ya kalamu, totombola likolo. Awa bandeko mosusu basala théâtre, na misusu bazwa chance koyeba bango te, misusu bazwa chance na misusu kovisite bango te. Alors à travers l'association des artistes de comédie de kalamu, eza nta kolanda bango, basai na bango. Parce que bacomédien Beaucoup plus il faut s'adresser na bango. Bacomédien mosusu baza wana, bazobela, abandi na mosusu art, asali 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, 5 mois, mosusu mpe asali ba 2 ans, 5 ans, mais aza ko koyeba bango te. Yango tongaki vraiment toyebisa bandeko na biso ya kalamu, baartiste ya comédie ya kalamu, basali effort makasi, bayeba mpe bango mpe baza baartiste. Baza baartiste, mais on dirait peut-être makambo yango ya art ezalaka kaka lokola na bato moko baponaka bato. On dirait bato mosusu lokola so bayebaki te, makambo na bango ezalaka na mboka bafue. Yango omoni ke tozongi nsima. Voilà, wana parce que ozala biso masumu koyeba bamusique. Voilà, koyeba musique, tozwi rapport, tomati mpa na ye, papa tala artiste moko boye, soit ya kalamu, azobela. Est ce que déjà bocontacta ye mpe mpona boyebisa ye par rapport ya makambo bozali, mpona azwaka mpe barapport yango na ndenge ya considération? Déjà, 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 déjà omeka deux fois na matanga ndeko na biso Gia Basha. Voilà, kota na président, na président Masumu na antenne A, topesi mwa rapport par rapport wana. Kofanda boye, kopesa rapport nanu te, mais misala ezosala oyo eza important, misala esalama. Président alobaki oyo eza important, misala esala. Voilà, merci fidèle ami internaute Yamabi à Star Télévision. Vous comprenez qu'on est avec un artiste comédien ou pas azali na batalent na ye, mpe aza kozwa temps ya kosala mosala na ye. Je salue comme ça mon frère et ami, hein, Messi Bokanga, le dauphin de la presse congolaise. Donc ya biso ezalaka azalaka kaka boye, tantôt tomonani, tantôt tomonani te, mais on est toujours là po toza bana mama quoi. Ami Godje, lelo oyo, s'il faut parler, omoni silence ya bacomédien par rapport ya badécès ya baartiste comédien lokola bamama Nzita. Bamama Nzita basali mosala ebele nanu na Congo mpe je crois mama Nzita azalaki visite na première dame na biso ya mboka, mama Denise, mais liwa na ye, on dirait na baartiste comédien ou soit na association eza kolobama vraiment te liwa na ye. À part ye lisusu, parce que na olinga mpenza ozwa mwa temps ya koloba yango, à part ye, toye lisusu kokutana na liwa ya papa na biso Danga e Mulumba, plutôt Mulumba, oyo lisusu awuti kotika biso. Toujours les artistes boza kaka mime. Toye komona lisusu côté ya baréseau, tomoni ndeko na biso ya mwasi awuti kotika biso, Madeso te. Donc par là, bino mpe association eza mpona bana kalamu, je sais pas. Normalement toleki vraiment na badei ebele. Mona biso badei ya Tiko, Tiko Matondo atiki biso. Ntango tolima tokunda Tiko mpona biso Kwedi atiki biso. Ntango tokunda pa Kwedi, mama na biso Nzita atiki biso. Apa mama Nzita, tozalaki na Bidenda. Voilà, Bidenda ya président, président Bidenda ya président. Kombo na ye, voilà. Chef Daniel, Daniel, chef Daniel. Oh, Bidenda ya groupe ya Kikedi. Ok, voilà. Bidenda atiki biso le jour tokunda président, tokunda papa Kodi le jeudi, bakundi bido. Kundi Bidenda po wana tokoma na Oh, mais ya kufa liboso papa Kodi, mais matanga yango ezwaki ntango boye ndenge? Parce que oyo akufa liboso grand papa Kodi azali grand, omoni matanga Bidenda eyokaka makasi. Voilà. Mais tozalaki wana en tant que baartiste, aza ndeko na biso atiki biso, ezalaki wana. Après Bidenda, toyokuta su Madeso ya Pembe. Voilà. Atikaki biso. Ntango tozoprépare kokunda Madeso ya Pembe, bakunde samedi, kokunda Madeso ya Pembe. Na kobongisa makambo mama na biso eh, Nzita, papa na biso eh, Mulumba, biso Mulumba atiki biso. Voilà, général Mulumba. Voilà Mulumba. Tolobi nini eza mosu atuna question pourquoi bakomani bokobele na bino? Eza mystère ya Nzambe. Voilà. Bamasa bakufa, amenise mpe bakufaka, mais bazwaka mpe ta ya kolobela yango. Lokola biso tozali bato olekaka mingi na media, yango omonike liwa na biso elobamaka mingi makasi. Donc eza makambo ya Nzambe, ntanso epesami, c'est comme ça. Donc yango omoni topropare makambo mama na biso Nzita, nde topropare tokota makambo papa na biso Mulumba. Voilà, bien parlé, artiste. Maintenant, nayokaki lisusu NTPC bautaki kosangisa bino, on dirait batiaki yo porte parole, yo na vie Lule. Nayebi te eza kaka NTPC to wana eza branche mosusu, parce que namonaki bakutanaki ndenge président Masumu abandaki koboya baassociation mosusu. Namonaki Anosanjo azalaki wana, et puis namonaki présence ya président ya Tokanisa, JP Masamba, et puis président Masumu ye alaka yala mfumu wa panza. Et tomonaki bino nyonso bozalaki zalaki wana. C'était dit à quoi? Bobandaki kosolola na makambo par rapport ya kobongisa mama na biso Nzita. Voilà, parce que moni eloko ezeleka mingi, yokayoka, lobaloba, moto aleka na média alobi lobaloba, likambo tokoboya mingi yango wana. Yango basangisaki baassociation presque nyonso tu wana mpona tozwa. Nani asangisaki bango? Ezalaki nani nde moto asalaki appel wana? Est ce que président Masumu nde moto abengaki Anosanjo, abengi JP Masamba, to eza na motu moko asangisi ye bango? Moto asangisaki cordon ezalaki papa na biso prof Makala. Prof Makala ye motu asangisaki, azalaki ye azalaki cordon. Voilà. Travers ya mama Nzita, vice présidente ezalaki papa na biso Johnny Chakala. Chakala. Voilà. Donc ntango mama Nzita akufi, bino tokotika boye te, wana aza mama, mama aboti, bamama aboti biso. Non, il faut tosangana. Moni bagame mosusu ezalaki oyo kuna alobi boye, oyo kuna alobi boye, oyo ayoki arépondre boye, ozomona ezelo moko ezalaki bima totiaki na comme nini, corps moko. Président Masumu azalaki wana, presque tout bazalaki wana, réunion tozalaki, baprésident bazali wana. Donc tozo tokomi corps moko, tozoboya makambo oyo ezaki ya bilobaloba, bakangi inutile. Yango omoni ke arme na biso ezopense te rapport bakangi moko ezanga motina makolo. Alobi alosanga alobaki boye, alobi jipasanga alobaki boye. Yango tobaki liwa mama na biso Nzita, tosangana ensemble mpona tokoma mama na biso et puis etikala bongo libela. Yango omoni toabebi ke toboyi makambo toleki na média. Est ce que pende ekoki mpe kosalama? Parce que on dirait bamakambo yango ezalaka boye, bopesi bato fa moko boye ya kosangana, après cela mwa lopatas moko soki ebimi kaka ndenge gouvernement ebimisaka. A des fois oyebi mpe ke biso baartiste bobimisaka bakonzi, on dirait baosala eloko te, mais aussi longtemps na makambo na bino mpe basungaka, mais kaka bino moko soki mbongo epesami, ale ecréer désordre. Normalement nde tosololaki, nde osali réunion wana, osali comité wana, babi oyo le passé tobwaka. Babi président Masumu alingaka mbongo mingi, ye so amoni mopatasi akozuka apebana na bandeko. Moi, c'est comme ezalaki nini, komona moto na mosika ya ndenge mosusu, kopusa pembe na moto, kokompola moto ndenge aza. Nde losana président Masumu aza papa. Aza papa, aza na motema papa, parce que makambo mosusu balobelaka ye kutu akipaka yango te, po aza papa, aza papa. Donc place wana vraiment emérité na ye, emérité ya président Masumu, parce que tozwi temps biso mpe na libanda toza koloba ti ezalaki boye, ezali tolokomi na kati mo ndenge likambo ezalaka te. Président Masumu azalaka na raison na ye, aza papa, aliaka mbongo te, azwaka mpe mbongo ya motu te, mais eza kaka bato balingaka babebisa réputation ya président Masumu. Yango lobi likambo mbalo toboyi yango te, nde tozala bomoko, parce que nde osalaki organisation, toza chargé ya communication, ezali ngai Amigo Jeli, ezali CG Oxygène, ezali na chef Lule. Toza juste chargé ya communication. Yango toboyi makambo wana oyo ezalaki le passé ezonga sikoyo. Bato nyonso basangani, eza président Jitu Masamba aza wana, président Alessandro aza wana, artiste ya danger Chaka Congo aza wana. Mais Chaka Congo yango ye mpe moto ayambaka komanda Mulumba, je crois ye moto ayambaka ye, mais on dirait mpe silence banda komanda Mulumba. Azoloba te. Non, eza nini, lokola eza tokokaki matanga ya mama na biso. Nzita, voilà, okende moko moko, voilà. Po topartage yango mpona tokende bien. Soki okundi ma biso Nzita, tolandi. Mais on dirait place ya mama Nzita, mama Nzita bazwi mpe batie côté ya ba Cité Verte kuna, on dirait motu mpo azokoma te. Bocréer place moko te mpona kolela mama Nzita? Non, mama Nzita wana place ezali parce que place avandaka wana, olobi soko. Non, ndenge bozoyi yango wana, mais baartiste comédien baokende kuna te. Te, bazokende. Bon, mais nga naleka ye kuna, bayebisi nga ke baartiste comédien bazokoma awa te. Problème nango yango wana, lobaloba. Mais baartiste comédien bazokoma wana, bazovanda wana. Comme ezali soki motu moko na misu, motu moko ya balabala alobi bayaka te, comme ezali mbongo ebimi oyo balembo. Po omoni mpo nini nalobi na touti kozala na tournage moko ya mama Lomboto, touti kosilisa yango na côté ya côté ya baCité Verte kuna, parce que ezalaki tojoue mboka, tozalaki mpena bato ebele, tozalaki bapapa Koba, tozalaki baQueen Via, tozalaki na Marie Jeanne Bolole mpona kosilisa film wana. Sikoyo lere tokoleka, biso nyonso tokomoloba: ah, matanga mama Nzita batia ngo mosika boye, olie kutu baluka bacréer ata mwa nini boye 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 awa. Vraiment, je crois kutu nayoka Queen aza kolela, alobi: ah, awa mpenza tokokoma mpenza, ata yo moko tokokoma ndenge nini? Mais je crois, au lieu de créer place moko boye ya kopermettre ata mpona baartiste babanda kokutana wana, nanu te. Nanu te, parce que eza comité ezali. Comité ezali, eza oyo toyoki, tokopesa mpe rapport wana na comité. Soki kozala jour mpe mortel nde bakoluka moyen moko esalama. Mais pour le moment nanu matanga eza kuna, yango nayesa baartiste nyonso ti bokende wana mama Nzita visite. Wana olobi sikoyo lokwa porte parole nde batie bino wana, eza kaka ANTPC? Te. Wana eza association nyonso tu tokeye, corps moko biso ensemble. Corps moko biso ensemble, ezomarche bongo. Wana moto aodirige moto aza te? Moto aodirige motu aza te, mais lokola ye moko le président Masumu aza déjà papa na biso, batie comité de sage oyo bakokumba biso na kati. Président Masumu aza papa, toza na président Lombe, baza wana parce que bazolanda biso, toza na Makala, bazolandisa biso ndenge tokotambola. Donc c'est ça, soki ozwi problème, tozwi topesi bango. C'est ça nde toyoki boye, bayebisingaki bato bakokoma te, mais nga nazolela parce bato ozokoma. Eza kaka ke les gens ya bato ya balabala, toyebi ke nyonso na mosala osala mosusu, tournage esilaka mpe mwa retard, mwa 17 heures, 18 heures, po alongwa mpesa aza kende ti kuna. Mais nayebi ke na minute oyo baartiste nyonso tu tokende na matanga, tomona na matanga atake mama Nzita, atake nazoyebisa bino porte parole, atake chargé ya communication na ndenge chef na nga Oxygène aza wana na chef Lule baza wana. Donc tomonaka na matanga, esala bien. Mama Nzita akei, mais atiki bana, atiki bandeko. Ntango bamona bino na matanga, esala mpe bien, esala bien. Tomona vraiment, tomona. Tomonana. Bien parler, artiste. Mais nalingi na toya lisusu, tokota na phrase oyo. Je crois olobi que tomonana na matanga, mais en quelque part soki tolobi totala na yela ono na terrain oyo, bamakambo oyo eza kosalama na internet ya baranke, namoni video moko nani ndeko na biso Bellevue aleli par rapport ya rancune oyo bakomi nango ye na Sila. Mosi longtemps baza bato ya corps moko, ya groupe moko, groupe Elombe. Kote oyo matanga ya mama Nzita ezala, ntango matanga papa Kwedi ezalaki, atomoni Anse Luzolo aye na kofinga mama Kalunga. Je sais pas, à vous les artistes, est ce que eloko wana vraiment ndenge créaka ngo na moment où ezali ke olie bolancele bafanatike na bino bamessage ya kolela baninga, kote oyo ekomi guerre wana ya Bellevue na Sila Bisala? Obanda d'abord ya Hans, Hans mama Kalunga. Babi Hans asenga pardon, aloba bétise maye lisu kosenga. Mama Kalunga, mama Kalunga, Hans asengaki excuse, asengaki pardon. Mama Kalunga oza mama, oza vraiment mama, mama moto obotaka biso. Ntango ndeko na biso Hans Asengi excuse na makambo alobaki, elimbisa ye. Voilà, babotaka biso, mais Kalunga pa bali ese mobali na ye asepela eleka, amoni bamakambo ya bongo, aolinga su mwasi na ye azala pembeni ya baanse. C'est comme eza nini, likambo toloba nini, bilobaloba, koyela koluka bese na place, koluka bese te, ozoluka succès mo place ya succès eza te, ozali na succès, oluka succès pourquoi? Ozonga mama lokola Kalunga, mama na biso lokola Kalunga, oleka na média, donc ofinga ye, bon di ofinga ye, tala kaka. Voilà. Ce n'est pas normal. Mais ndeko na biso Hans asesikizaki, asengaki vraiment pardon. Nga mpe ateke artiste, tosengi pardon. Mama Kalunga, alimbisa papa na biso vraiment, alimbisa biso vraiment na artiste namaki. Koza bana omona mpe abungaka nzela, to omonaka reconnaître le mosu, mona mpe ozala zela. Par exemple, mosu amelaki mimelamela na ye. Oh. Par exemple. Voilà, asiluzolo amela mimelamela. Nabi par exemple amelaki mimelamela, par exemple ayokaki biyokayoka na ye, epousse asa nini, aloba makambo mabe ezala. Soki oyoki bongo, yaka benga mama Kalunga: mama, nayoki boye mpo na nga ezalaki boye te. C'est comme oyo ezopasse na monde na biso ya théâtre, yango wana naye pa na Bellevie. Bellevie na ndeko na nga Sila, talaka bokufi oyo azali mama, mama Nzita. Donc babiloko tu wana, baguerre, bowuti na corps moko, groupe Simba ya Nayebi te, est-ce président Elombe na guerre wana aza na eloko moko aconseille bana na ye te? Non, nayebi président Elombe azalaka papa moko sage wana, papa na nga azalaka papa moko sage. J'espère que apporter un plus na makambo wana. Yango moniki makambo esali, ozoloba pourquoi baguerre wana? Boza bato bouti esika moko, boti mosisa moko, moto abimisi nde eza kaka motu moko, président Elombe. Bokowela nini? So likambo eza, boza bandeko, bobengani, botunani likambo eboma biso awa. Biyokayoka, balobaki boye, basalaki boye, yango epousse biso tokoma na baguerre wana. Boyi baguerre wana. Toza prépare matanga mama na biso Nzita. Tolobaki déjà, mama Nzita aza mwana mwasi, toza na besoin bandeko na biso ya basi boloba na prince, parce oyo akufi aza mama na bino. Toza na besoin teke biloko moke. Mais biso babi bamama Nzita basala mpe bathéâtre kala kala kala, bango baza na bango bandeko, baza na bango na basuccès ya kilelo. Yango mama Nzita, tala biso ozwi chance, tooleka na batélévision. Mama Nzita baoleka na radio, yoka, bazoleka na radio, baopesa bato elengi. Baoleka na radio, baopesa elengi. Tala sikoyo niveau wana, baoleka na radio, radio baopesa bato, bazwa temps olanda bango. Moto ayebi ke balekaka 18 heures, 18 ans azoyoka na radio. Tala bandeko mona bazalaki, baza mama moko boye, nayebi te nakocompare nini, parce que na nsima mama Nzita bimisi mpe bana oyo balingi. Ngai nasali tete mpona mama Nzita. Mosusu ayebi, ah, mama Nzita mpe namoni ye boye te, yoka yeka na radio. Tala kaka, oyokaka te, eza lokola toloba toparle Yesu Masiya, tomona ye te, mais toyoka ye kaka, toza na kondima. Bamona ye te na radio kaka, bayoka, bakota kondima, ajouaka bien. Ok, merci beaucoup. Dieu sikoyo, s'il faut dire, nayebi te, est ce que eza na programme moko déjà bozwi mpe mpona komanda moko? Jusqu'à maintenant, na lesi programme moko te. Akufaki hier, akufaki lobi, eza na ntango bandi na bana akwende papa na biso toakomokana na visite po basola na famille. Mais mpona programme, jusqu'à maintenant programme, programme eza oyo, eza oyo, eza préparé na mesa, eza mama Nzita. Voilà, merci beaucoup fidèles amis internautes. Vous avez vraiment suivi à long et à large ndenge l'artiste Amigo Jelly outi koloba. Je crois nous arrivons doucement à la fin de cette émission. Je crois nous avons parlé au Simbi Simbi Bakushi nyonso. S'il y a un message pour lancer na bato oyo bakolanda biso et surtout baoyo balandi yo, Mabi ya Star awa, nayebi te kopesa message nini et puis badédicace nango, parce que tokomi na suka émission, et puis numéro nango ya téléphone oyo bakolingaka kokonda. Merci. Message nini naopesa ndeko na biso ya basi oyo akufi aza mama na biso, aza mwana mwasi? Yebi que chef d'État parlait par la parité ya baartiste comédien mpona bana basi. Biso tozolobaka mpona aza mama. Normalement eza bandeko na biso ya basi, bandeko na biso ya basi soki bajournaliste baye kopesa kamera boloba parce que toza na besoin. Mama Nzita azwi te ebele ya malade 8 ans, voilà, azwi 8 ans na malade. Eza bandeko mosusu mpe na misusu babosani ye, mosusu bazoyeba ye te. Po tozongisa mama Nzita na actualité, pourquoi azonga na bomoi te, mais azonga belema na ye, video asalaki, basket asalaki, ezongisa mama Nzita. Wana osenga na bajournaliste nyonso tout ndenge tosololaki, topesi ordre bokende kotia micro epai ya motu nyonso tu aloba mpona mama Nzita, surtout bana basi, les femmes d'abord, basi d'abord balobela mpona mama Nzita parce aza mwasi. Nazomona bamama na biso ya basi, mama député, nazomona baministre ya basi oyo akufa aza mwana mwasi. Toza besoin bohonore mama Nzita po aza mama mwasi. Tomonaki ya papa na biso Kodi, le président de la République, Fati Beton, beton na beton, ayaki honore biso bacomédien, esaki biso plaisir. Depuis Congo ebanda, mbala liboso komona ngo tomoni ke président ye esaki biso plaisir. Pourquoi pas mama Nzita? Nazoloba pourquoi mama Nzita. Toza bamama ebele, mama boza ebele, mama député boza ebele, baministre boza ebele, pourquoi pas ya kohonore mama Nzita? Donc message nango apesa mingi yango wana mpona dédicace. Balobi monoko emelaka mai ezangaka maloba te. Bango mpe soki bango mpe te, quelque part biso mpe tokozala mpe te. Yango opesa mbote mingi na mbote mingi na maître Rifin na Yolo Sud. Nabosani te, balobi ye moko Junior Eboni na Canada, tonton Malanda. Nabosani te, balobi ye moko Evans Motu Mosi. Nabosani Pitu Inunu. Nabosani, balobi ye moko mokonzi ya bilamba alatalata, mokonzi ya bilamba alatalata, ye moko Emery Sinda. Ah, est-ce qu'il y a l'équipe d'agent Mabala Fumu ya Miyake? Ah, ngai. Emery Sinda yoki, Emery Sinda, Emery Sinda, mokonzi ya bilamba. Donc tobosani te, balobi ye moko papa honorable, honorable, balobi bahonorable baza ebele. Tobosi honorable Mbo, baza wana, tobosani te. Donc baza ebele vraiment. Ah, biso mpe toza na honorable moko déjà na chaîne na biso awa, Dadi, notre Dadi. Donc Dadi kala mingi te, balobi CPC, parti politique ya solo, parce que bana poto oyo baza conscient et puis aza mosali ya Nzambe. Kala mingi ta kotia libaya pour que makambo ekeka na ndenge. Honorable, balobi honorable, honorable na biso, honorable aza ebele, honorable Jean-Marie Lukulasi. Nabosani te, balobi ye moko honorable Mbo Wamba. Nabosani, balobi Cordon Adolphe. Nabosani, balobi mama na biso Georgine, mama biso Georgette Lukulasi. Nabosani te, nabosani te Yvette, Yvette DGA. Nabosani te Dison DGA. Nabosani te, balobi José DRD. Donc bambote mingi yango wana. Toza toujours na kolela, na kolela mwana biso Nzita. Tozolela kama biso Nzita. On est ensemble, les vétérans de Yolo, les mpaka de Yolo, les mpaka de Tukine international, bango nyonso tout. Nabosani te ye moko bourgmestre na biso akomi na Kalamu, Kadima, papa bana Kadima, oyo azali bana yo ya Kalamu, moto moko bien, moto moko bien, asolaka bien, babi bourgmestre ya Boga, ataka mpe bien. Donc oyo eza bana Kalamu. Donc asali encore ndeke union tosalaki ensemble oyo tobimisaki vraiment na yango, vraiment tomarche kaka boye uni, toboyi makambo ya biyokayoka nde tokangami na biso bongo liboki wana ti libela. O moto alobi mpona motu boye, toboyi na biso. Papa, soki balobi mpona yo, benga motu wana, benga motu wana Jipe Masamba. Tokanisa, tobosani te Maurice Losanzo, Pakosiko. Tobosani te papa na biso Masumu de Brinde. Yalaka. Yalaki yaka. Tobosani te, balobi ye moko propre Makala. Donc toza ebele, donc nous sommes là, toza wana. Donc ekokende bien. Voilà, numéro oyo ya téléphone. Numéro ya téléphone ezali plus 243 9000 25 582, plus 243 9000 25 582. Voilà, merci beaucoup. Là, c'était votre artiste Amigo Johnny. Voilà, là, nous arrivons à la fin de cette émission Koangola qui a été présentée par moi, Dani Timanga. Dani Timanga. Oyo apresentaki émission ya Kwangula moko bien. Kwangula ya lelo. Et voilà, nga moto napresente yango. Je crois tozaza wana biso nyonso tokosala mosala ndenge esengi ya kosala. Soki Nzambe azongi te, kaka nde nayebisaka bino, toza kaka na Mabiya Star. Tom Skamba. Pardon, Tom Skamba. Tom Skamba. Ateka teka. Voilà. Ya teka kaka lopango. Ah, ok. Voilà, merci beaucoup Tom Skamba. Oteka lopango, biso pe tozangi lopango. Tosala bien soki tozwi ata ya don. Quant à moi, je tiens à dire, soki olingi ozala belle, ozala mwasi ya solo, baobi esika oyo ya komisala ozala belle eza kaka moko, salon Airstyle na kati ya Londres wana. Omona mama Makia Star kolo eloko, komela ye kaka na numero omoni ezalaka wana, omoni ezali na plus 240, plus 44, voilà. Omona oyo oke na salon Airstyle, papa kolinga yo jamais. Quant à moi, David Timanga, je vous dis bye bye. Star TV yango wana ya bino. I nakoka sentiment nga so nayobaka likambo émotion na penta penta. Balobi bongo bo s'abonner, bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oyo akosabone ta korate. Mpo na nini akorate? Okorate mpo okotala bateatre te, okotala bagagi te, okotala baémission te. Yango tolobi bo s'abonner massivement na Mabiya Star TV. Soko bosani okanisika biya ngai nalingi ya bani yakomi kopesanga pasadi.